Alors, sortie médiatique ya Ferre Gola, avant tokóma nano waleka moko ya ING Arena oyo, parce que nalukaki oyo, nazwaki yo te, nga mpe na mwa déplacement moke. Pourquoi visite ya pamba ya le roi de la forêt, akende kotala ING Arena comme tout artiste? Donc nde tokola, tolamuki bebe Tianda baketala na ING Arena, tokolali, tolamuki, tokoma mpe frère Patrice akende kotala ING Arena, tout comme mpe bon frère Franck Moulaja ou Henri Papa aketala mpe ING Arena. Eza salle de spectacle pour tout le monde. Si. Pourquoi visite ya le roi de la forêt, tomoni emeki kodéranger mwa quelque bato oyo Neti nani? Toyeba bango na proche na bino, neti Trésor Congolo? Non, d'abord Trésor Congolo azala su na bureau Ferre te, atikala ne fanatique normal. En fait, les pas asepelaki te déjà na bapropos ya Trésor Congolo, koengage kombo na ye na polémique ya Wera na Ferre. Lelo Wera na Ferre baza na baa na relation ya bien. Soki ozwi sortie médiatique ya Ferre, tala niveau Ferre ya tomboli le roi de la forêt. Yo moko comprendre ke soki banda osala baanalyse ya koluka konuire to kotuta Wera, omona kotikali na soni. Donc bapropos ya Trésor Congolo ezali koengage kaka ye, ni Ferre ni bureau. Donc, Ni Bagaulois. Ni Bagaulois, po biso tozalaka bafanatique ya Bagaulois, baza bafanatique ya bajournaliste te to ya bato balobelaka Ferre. Gaulois aza fanatique na nga te, Gaulois aza fanatique ya Ferre. Ntango Ferre aboyi na ye, donc Gaulois zala na nsima Ferre. Yebisanga, polémique ya Ferre na Wera, na oganye to gagner nini to perdre nini, au moment où baza na bango na bonne relation? Concert euti koleka na abi, tolingana, tosalisana, Ferre Gola. Donc eza message ya bolingo, yo koya kodétruire bolingo wana te. Donc moi je pense, le padre na nga ta interview na ye, aexpliquer na banzembo ya bavieux jaloux, asala yango mpo bazwaka ye bamusicien, mais lelo aza na barelation ya kitoko na le roi de la forêt. En tout cas, basortie médiatique ya Kongolo koya koattaquer Wera ezali kaka koengage ye moko. Ye moko mpa ndenge koloba ngo ke les propos tenus en langage sono ténor, engage kaka ye moko. Mabe eza ya koutiliser nkombo ya Ferre na likambo ayebi motu na makolo te. Nde Ferre aboyaki na yebisa ebimaki na boyi. Aboyaki likambo te. Oui, donc osala baanalyse na oyo ya yo, mais akoya kokotisa nkombo na ngai te na babêtise ozoloba. Nde omona biso toyaki korappeler kaka ke sala analyse na yo, mais kokotisa Ferre na Wera na conflit te, mpo baza mpe na conflit te, balingi mpe conflit te. Nde omoi toyaki kolobaka bapropos teni eza koengage kaka ye mo, eza koengage Ferre te. Bino visite le roi de la forêt ya Akende kuna Adidas Arena, lokwa kobeta na octobre. Bonne chance. Obika koya ya visite ya pamba ya ING Arena, obika le roi de la forêt kobooster mpe concert ya Ferre, po eza place oyo Ferre akobeta, ya kobeta te. Ayaki na ye kaka visite, akosala ne kaka aotala ne basale, akokende. Eza normal, aza artiste. Salle eza ya baeuropéen, eza ya biso te. Nde mpe biso tokokende na ING Arena, yai des artistes babeta kuna. Donc soki bango mpe fo basilika mpo Ferre azobeta na ING Arena, eza sala moto te, batyango wana mpona spectacle ya baartiste tout ya monde. Donc le roi de la forêt est libre ya kochoisir salle oyo ye aponi abeta, surtout aza na bafanatike na ye, bamanzaka, basénateur, badéputé, banzoi, Bawengemen. Bawengemen bakokende kosoutenir le roi de la forêt. Biso Bagaulois, les 7 jours eza concert ya Ferre. Donc le roi de la forêt a visité ING, a visité Adidas Arena, eza makambo na ye, eza makambo etali Ferre te. Donc yango moi totelemelaki bapropos na ye, ezala ya ye, non ya biso et non ya Ferre. Donc le roi de la forêt aza libre kovisiter basale tout. Très bien. Bongo likambo ya Laura Tendance, bosuki nango ndenge? Mama Laura Tendance, je pense banda longwa na banda longwa communicatrice ya baévénement ya Ferre, azonga lisusu te pour la deuxième fois. Oh. Te, azonga te. Pesanga lettre oyo ezongisa mama longwa deuxième fois. Bongo eréengage. Oyo engageaki ye, tomonaki. Kasi baengageaka ye verbalement, ye mpe ntango aleki, alongwe verbalement. Yo. Azongaki su verbalement te. Yo nani oloba na yo baengageaki ye Mais tomonaka ye na verbalement? Kina ayaka. Ye moko mpe alongwa verbalement. Ayaki ya mbala nini awa ti makambo ya Akoma kosala na F Wine Pod. Alongwa pa Ferre, akoma na F. Oui. Akoma kuna, donc alongwe nde kuna, alongwe na groupe Ferre Gola te oyo totya jet te, alongwe nde kuna. Bonne chance na ye, aza libre. Ouais. Parce que libala na ye ekufi, bino boza normal? Ese Bolongoli mutu Ese moto après libala, mutu ekufi, esika oyo baavantage namonaki ebele esika ekufi. oyo namonaki namonaki Eza sens te? Esika oyo namonaki sortie médiatique ya mama Loro eza na sagesse te ni maîtrise. Moto ayebi valeur ya libala koloba te na boma libala na nga mpona bilenge ya mokili. Mwasi Mais souci ya kosoutenir artiste ake liboso ti. D'abord, ntango obima na ndako ne, mobali alobaki, asala, ayebisa eloko te ya Ferre na kati. Eza ntango ozolinga obima na ndako, obi koya na mwasi ya libala, fo oyebisa mobali na yo na okende mosala. Soki accorde, okende oye, mais soki accorde te, ofandi, mpo oyebi valeur ya libala. C'est par là nde tokolobaka mwasi ayebi valeur ya libala te. Eza sens ya ki irresponsabilité, ozobima irresponsable kaka boye dans le vide. Yango nalobaki azangi maîtrise, azangi na sagesse akoya kosala communication. Ezalaki nango mpe moment ya kobima te, mpo olongwe no pa Ferre mpe te, olongwe na Fyn Pod, mpo ntango ozoloba bongo, bakokola yango Ferre. Bien sûr. Tu vois, bakokola yango Ferre na bandenge moko boye, ebima ndenge Ferre anéglige yo, Ferre ayebi souci ya bato te. Et pourtant, kopusana pembeni na Ferre à plusieurs reprises, c'est que baintérêt ya bien ezali. Mpo ngai nayebi kote moto ayebiki intérêt na ye eza ta koya te. Ntango ozopusana pembeni na Ferre, c'est que baintérêt yali. Donc bapusanaki pembeni na Ferre mpo bayebaki baintérêt ezali ya bien. Mais biso nde tozalaka boye. Ngai, intérêt commun na ngai yaka Ferre. Ngai nayaka kodéfendre ka Ferre, nayaka kopeteka bavaleur ya Ferre. Donc soki ayebaki valeur ya libala, ngai abomango te mpona bilenge ya mokili. Fala batela libala, mpo yango nde moto akokende na ye ntina nkunda. Sikoyo obomi yango mpo na nani? Non, mpo na Ferre eza mpona basentiment na ye, eza mpona basentiment na ye. Bozo reconnaître quand même asalaki mosala makasi. Oui, abunda na biso na Stade de Martyr, abunda na biso mpe na Festigola, abunda na bacommunication ebele. Tokoboya mosala ya moto te, asala mosala na ye comme il faut. Ntango alobi bongo, ça veut dire amanifeste mwa regret. On dirait retour ezalaki mpenza ya malonga te. Ese retour yango ekozala na maison ya Ferre to na F1 po donc ekosala bon nuance eza wana. Mais ti alobi bongo, alobi mambo ya F1 po te, azobeta masolo nde ndenge. Non, normalement soki fala préciser, ngai naye kopréciser. Donc ti naye kopréciser, c'est que bureau ya Bandaka lolo mambo te, kazalaki na F1 Prod, bolobaka ke non, mama tolokata nazalaka na biso, tokaka na ye bien. Non, azocommuniquer sur les événements ya Ferre, azocommuniquer sur les événements ya Ferre. Toya kobeta lisolo na ndenge ya kitoko, mais ntango ya ye kodiffamer sur kolongwa na ye na F na ngai yango groupe Ferre Gola, ndenge groupe Ferre Gola na koya na baprécision, koprécise bato bazalaka na F1 Prod, azalaka na Ferre na groupe Ferre Gola te, azalaka na F1 Prod. Nde omoni na précise awawa mpe natombeli ba bonne chance na nzela poni. Nzela nini? Esika kokende kosala mosala te. Aza communicatrice, ayebi kocommuniquer, asalaka marketing. Lobi okomona mpe pembe na Wera, moto amemaka ye poto, le roi de la forêt. Eza mabe te, il est redevable avec Wera. Eza mabe te komona ye asalela mpe bamise tout baka na Congo. Mais sikoyo, mpona regret manifeste, bino bokosala tamo quelque chose te mpona quand même bolobaki no boapaiser mwa moke, tu vois? Yo mo te naye koapaiser na bimake bonne chance kotake wana mare. Nde yango na koapaiser. Omo tona babiake mama Laurent. Donc nazobatela nanu respect ya ye ntake mama tona mois de la femme, tu vois. Na ye awa te mpona ya kodéconner, na ye nde koprécise ke alongwe na F1 Prod, bonne chance. Donc voilà. Allez, on va évoluer bien sûr avec notre invité Gouv le Gaulois, sortie médiatique ya Ferre Gola, apprécié par beaucoup, mais d'autres aussi, bah, mon côté mosusu, et dérangement moke, parce que tant que leader, azo que non, bon, Fally, aza pe ba fanatique na ye, ba warrior, tout ça, malgré que ba Gaulois, baleka tolekaka bango na ebele. Yo koloba yango, moto mosusu akoloba yango, mais soki ye moko président alobi yango, babe ezalaki mwa moke neti kodiminuer bafanatike ya Adiminuer bafanatike te. Alobi le fait, bafait oyo eza réel. Boyebi te ke bawarrior baza basa bagaulois, bawarrior baza minimum, bagaulois baza majorité plurielle. Yango na bandeli. Bomesera ngo ndenge nini? Boyeba ndenge? Incapable ya kosomba babillet artiste na bango complet, batya rideau te. Artiste na bango azalaki na tournée ya Amérique, atekaka 98 na Canada na ya pot na ya Amérique. Mais basala partout kuna. Asalaka communiqué, azonga na janvier, azonga te.